Pardon. Aya na komedi abandaka daa na makambo ya bilamba tobo bilamba kala oboye nango awa eza capitaine de l'équipe ya léopard de la save soda oyo abengana tous les bapesa bensil ngai yeyo capitaine okomona miniti oke fe na ngai mike kalamba ya singa sponsor oyo eza matanga tokobeta liso ya matanga mpo toza na champ de deuil nayebaki ajani makasi azalaki mpe na ve oyo ke ngai na mwana matonge nga bango kala ocomprendre mpe pende na bolamu na ye naomona kutu nde nakoloba te mais mpo naloba mpo tomoni ke bapeti mosusu baocomprendre te ke biso toye matanga lokola toye kolakisa bilamba te biso toye nde matanga ve Japon, Japon. Wa esalaki nga mwa mawa mingi aseke komona artiste monene akufi na niveau ya baeurope wana me biso tozalaki bapeti na ye oyo tozali na bakini euh, me eza kaka nzela ya biso nyonso yango omoni ke na moma oyo tosiki mpe totiki mpe babulo mpo na koya komona corps dieu un mot na famille oyo babungisi ya bango wa un mot eza kaka ke famille ezalaka na bolingo totalaka Petit nanga Enoch. Petit nanga Enoch. Oui, bonjour. Bonjour. Gimboma, bonjour, bonne santé. Voilà, tomoni yo awa, euh, oye kolela nde balobaka tolela na bango baza kolela. Lelo ezali jour ya suka oyo tozali koketiaka ndeko na biso to mpe kulutu na biso Gianni Faye na ndako na ye ya sika. Lelo nayebi te baimpression eza nini par rapport ya disparition ya yaya na bino et puis masolo nini ya kozala esala esala mpasi koperdre moto okoa ya jani ya jani aza moto oyo ana bacascade ya makambo ebele asala na théâtre donc aza moto moko somoni na bato balingi koyebuleka banda jour na ya aéroport omona koma fula bato baza depuis 22 heures à 3 heures du matin bato baye baolela ya jani bayabi force ya jani ozokopana yango na ndoyebisa bato ebele kufa na kisasa azala motema mabe mso bato bakoya te hmm. mais soki okufi na poto motema mabe oriske yango ya jeni telema motema malamu na ye akufi na poto koma bato basangani balela ya jani koro ya na kisasa ya lipa nango bato donc kolongo ya jani kotika mpena biso boye premièrement mon frère esala mpasi mpe susi makasi tokoloba eloko te parce que nzambe moto apesaki biso ye mpe kaka moto azwi ye hmm. malgré tobika nde ezalaka eh, basalaki boye bazongisaki boye hmm. wana eza kaka makambo etali nzambe hmm. tokobanda kopense mabe moko leven mais au-dessus de toutes choses eza kaka nzambe donc tobungisa mpena makanisi te mais totala kaka ndenge yaya na biso tokende kotika ye malgré tout bato bakoloba de part et d'autre oyo basalaki oyo bazongisaki boye ekutu boye ekutu boye totrouve yango normal déjà. Voilà, merci beaucoup Guy. Voilà, c'est notre suite Parce que nous les comédiens tokomi kozwa basi ya poto tokomi tokomi kwa banzambe parce que comédien soki okutani na relation amoureuse na ndeko no mwa poto ozwi ye okomisi ye comme un dieu même sous vêtement na yo soki amwasi ya poto atindelaka tu peux imaginer ozo comprendre biso moko nde topesa makambo wana babétise oyo oyoka yango jamais na baliwa ya baartiste nigérien baartiste comédien banigérien oyoka bamakambo te ce n'est que biso moko to prendre conscience to prendre conscience parce que makambo oyo erataki nano soki boyebi te erataki José de Londres erate José de Londres à part José de Londres toza susu na moko ya baartiste comédien oyo akomi déjà azokende deya na liboma moko ya bacomédien aza na poto azwaki mpe choc ya ya nini akomi déjà liboma ozo comprendre liwa ya Gianni akufi. Nzambe apermettre liwa ya Gianni akufa mpo azala martyr mpo na bandeko mosusu. Eza na comédien moko na poto, eza na comédien, eza na comédien moko na poto aza deja na problème ya motu. Choc euti wapi? Epai ya mwasi. Eza na José de Londres oyo auti kosibir makambo. Eza na bacomédien ebele. Bomoni awa président Caleb Tukebana que je respecte beaucoup. Président Caleb alobi tosouffrir na poto. Ekomaki débat entre ye na Zibu. Débat wana ezalaki sur base ya nini? Président Caleb a un problème. Président Caleb a un problème. Peut-être na makambo na foyer na ye. Mais Zibu aza na problème te. Omonaki oui ekomaki débat entre bango mibale. Vous comprenez? Ce que nous demandons à nous les artistes et comédiens, tout mise en charge. Tout mise en charge, totika kozala lokola bato ata ozolia loso na yo ndima olala na ngo. Mais bino bokomisa basi ya poto lokola neti banzambe na bino, parce que soki ovandi asaki ate ya eloko te, tika nabenga kuna parce que mone trace ekoya, western union ekoya, oyo ozangi na kini ekomi su ye te, ekomi na galaka kuna, tandis que mpe kuna mpe lisusu yo ebima ndenge. Non, basi ya poto baza baétranger te, baza kaka bacongolais, baza bacongolaise na biso. Okozala na nationalité française, américaine, mais d'origine nayo ozaka congolaise. Donc bandeko wana ya basi, totraite bango te lokola baétranger. Biso moko nde tokomisala mabe, biso bana mibali ya théâtre nde tozo se rendre mauvais service biso moko. Donc c'est ça. Voilà, mwana mboka, mbote. Namoni ozo réfléchir très bien. Motuna ezali kaka moko na ngambo na ngai: na matanga oyo, nani oyo esengeli tobenga ye veuve? Na matanga oyo, mutu asengeli abengama veuve aza te. Mutu oyo asengeli abengama veuve aza te, parce que tosolola très bien, to réfléchir très bien. Gianni avait abalaki Sylvie. Mama Sylvie na minute oyo aza na vie na ye. Mama Sylvie aza susu mwasi ya Gianni te. Gianni abandaki kovivre na Mao, mais babalanaki te. Gianni aboti na Labrine, mais bakabwanaki. Gianni akufi sans mwasi, donc mutu moko te aza veuve. Oyo nyonso tu baza bamama ya bana ya Gianni, point barre. Il ne faut pas créer le débat, parce que mama Sylvie oyo bozonga bomemisa fardeau, akoma déjà na barelation na ye. Idem aussi avec mama Mao. Mama Mao a fait une émission, mobali na ye ya poto aautorise ye aya kolela papa ya bana na ye. Donc veuve aza te, veuve aza te. Moto oyo aza na charge ya kolela matanga eza mama ya Gianni na biso baartiste comédien na famille biologique ya Gianni. Merci C'est ça. beaucoup. Voilà, merci. Voilà, on continue. Nazali. Voilà. Donc voilà, on continue, on est là en direct. Il y a morgue, il y a hôpital, il y a cinquantenaire. Le les jour, il y a enterrement, il y a légende, il y a cinéma congolais. Oyo ezali Gianni Fay, atiaki biso na mikili ya poto. Elelo ezali mokolo oyo enterrement ezali kosalama, mokolo oyo akozwa ndako na ye ya sika mpona kopema. Donc je pense que wana toti kozwa ndeko Zuma ndenge azwi temps ya ko mentionner to mpe kopesa éclairage ya bisika oyo bazone d'ombre ezalaki. Bandeko bandeki kose poser baquestion, bandeki kose poser baquestion en ce qui concerne nani azali veuve na matanga ya kulutu Gianni, nani nde azali habilité ya kofanda na moto ya cercueil na ye. Je pense que ndeko Zuma oti kopesa réponse. Oh, ndeko Zuma oti kopesa, azali soda. Donc voilà, petit na nga Romeo. Donc nazali komona oza bien. Omoni page na nga nde matière obetaka ba 2000, ba 1500, ba 1500 na page na nga. Motu ya mokusa aloba. Azakosolola bien. Akufi na azao. En plus aye akufi brusque, eza liwa moko na yo moko mpe tie ovanda eloko yango mpe ezala wana. Biso tolanda bango, baosala bathéâtre na bathéâtre, baya na badezo na biso wana, baolanda bango batv basera mpe bango. Ntango nayaka otourne na bavie wana, sera. Donc baza baprêtre, asali trop. So biso kutu oyo toye mpena, babayebi monsieur Boja nasali trop ya trop. Bango bayaki na mouvement na bango, eyaki musique, groupe na bango eyaki na orchestre. Ezala baorchestre minene, bomona ko bana obanga Chic Choc. Chic Choc so eniati, so ebeti bino, obeti na nsima, bakenda bango. Donc aza moto basali trop. Mais tolinga mpe na bacomédien nyonso ezalaka mpe to, parce que bango to Ezalaka nango bongo. Non, différence ezali. Nayebi te, ngai makambo ya différence te, mais namonaka bato bayaka boye, bacaméra mpe eyaka, bainterview mpe ya. Mais tolingi toloba ke boleli vraiment. Tolela aire nyonso. Pourquoi pas ke union wana ezalaka déjà, eumelaka banda kala, ke ezalaka na particulier na mwa moto moko boye, na mwa star moko boye? Pourquoi ça? Mais tozalaka uni, boyebi association ya biso te. Sikoyo na baage oyo nde eza moto bando okutana chaque jour, nde yo oza na bana bakoli ya basi, mosu na bana na ye ebele ebele ebele, toya kokutana chaque jour. Sa yango moi topanzana nde olobi so topanzana po folesa pale, olesa bafamille na yo. Rancune ya partout, todisikaka, mais todilisa moto nyonso ezala yo mpe. So oza na nokolo na nsima yango, aswana boswana makambo yango ezalaka bongo. Makambo nga alobi namona efaila na professeur, apesi merci. Lobi azalaki na biso, alaki na biso poso, moto aye te matanga ya mzee. Nonga mavane ya Alvin ndeni ka nalobi mabe okuti ndeko nona mabe, okopesa ye conseil. Ndeko na mabe, naye kolela ndeko na ngai akufi. Donc but ya ngai na ye, naye te kopesa bato conseil mabala na bango. Non, là c'est pas mon boulot. Nga na yome na ye, aza artiste oyo akufi, aza artiste, naye korendre ye dernier hommage na yomoi na ye. Sikoyo obalanga ke conseil na mabala bango, là en tout cas foluka basango. Naza approprié te ya répondre question. Voilà, nga nakomi na mwa retard. Samba Manérofit, voilà, bonjour. Oui, salut. Ouais, toutefois tomoni yo awa lokola artiste, ozali moto ozali na corporation artistique, oye kolela Gianni Fa atikaki biso lelo oyo. Nayebi te koyebana na bino na Gianni Fa esalamaka lolenge nini, to koyebaka lokola kuluta lolenge nini? Bon, mwa kala, mwa kala. Gianni Fa akozala mokolo na âge, mais na bapromotion toza à peu près. Na bapromotion ya ndenge a mpo ngai yo naloba no, nayaki na ba 23 ans de carrière. Na moto ya lelo te. Il y a beaucoup de gens amonaka esamba esobe, mais na banda mpe esobe te, banda bamaître pai. Et puis sei na bamaître pai, bajani baza bangadiadia. À l'époque ezalaki kaka mwa tiraillement Wenge BCBG na Maison Mère. Donc ngadiadia mango ezalaki, bamare baza bayebi. Donc nayebi ye kala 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 ya kilelo te. Et puis à part ça, ntango vieux Ngadi osaki mikili, à des fois bango banda kodirige groupe ya Chic Choc Loyenge na Apo. À des fois soki intervention ezali, yanobenganga mpe Sambale, ekota boye, naye mpe na jouer. Donc toza mpe na barelation moko esimbi très bien. Ok, mais s'il faut marteler na lolenge na ye ya kozela, okoki kolobaki azalaki moto moko mpenza ouvrable, serviable, azalaki moto ya lolenge nini? Bon, na Congo elobamaka bongo, soki moto akufa koyi malamu. Chacun de nous aza na bolamu na ye, aza mpe na mabe na ye. Mais ngai nandoki kozala na ye mingi sur le plan professionnel. Donc azalaki ya mingi na ngai teke tofai na bastaff mo tobaye. Sur le plan professionnel, à des fois soki nzonzinga ezali, so esalaki ye mpa kojoue, ngai mpe na kojoue, tonokuta na bagenre wana. Mais ntango nda ozala na ye, bon, natika komona mabe te, très bien proposé, kitoko kitoko. Et puis kutu ti akufi awa, ba un mois passé, tosola telefone, atuni nga bi Sambala nde nini, ozaka ba phénomène. Nga bi nazaka ah umeli, c'est bon, zala zala kaka. Tosolaka mama bongo kaka ndenge art ezokende esili. Mais j'étais surpris, sango oyo eyokuta biso totuni bafilme esila, tozali na Ntili Brasserie kuna, film moko batie mikolo. Eleka na ndenge ya bata mboka boye. C'est par là que toya koyoka information etiana kufina na kamwe bango. Babengaki lava pa Sami Mokili. Lava nde a transmettre so message abi non babenga awa Gianni akufi. Oh, biso tu tokati na tournage. Allez, moto na moto yango obenga ba relation na poto mpona nde tango vérifier kakufi aso. C'est simple. Voilà, merci beaucoup. Azwi bordure. Bonjour président. Papa, yo mona tuna ata tilo repondanga pe te. Repondanga pe te. A 12 masiala. Repondanga pe te. Omo reproche nga live. Nazali président, nazali. Ah! Cher Kevin. Oza wana oyo oyo osamusa kaka. Boni santé. Patron, bonjour. Kala te nakokoma obanga te nakokoma cameraman. Yo tola. Ah, masala Richard. Mon cher. Omae. Omoni patron imaki te. Patron imaki. Moto engage bato na place ye bazali. Patron omone boye. Namona alati na bato. Naoya natisa live nazoya. Sakayevo wana sikoyo groupe ekabwani bamangwau bamongita batiakala banani nikole kitoko banikole nikole kitoko bamulala bakosala ya bango nouvelle loyenge na mangwau sponsor na bango primis gardien ya sikoyo alonga na primis aye na skol ozomona alors à partir wana groupe ekabwani bango bakosala bango commando moto te oyo moajor na commando kote oyo biso je voulais pas banakobana na tv mais nake barépétition nazopesa baide basali premier jour de sarajevo ozomona bakojoue yango wapi na barakatu wana kosasana bebi sine paladium ye juif azobenga nkombo ya barakatu. So boki bakoleleke jacke boni kusulu donc cuisine ndenge cuisine wana biso na kati ya chic loyenge ozomona tioyebaka langila langila bacomédien baartiste baloba eza nde biloko ya chic langila mundela. Première sortie ya chic lolenge ezalaki potopoto, deuxième bapatisaki. Edgar. Non, Dani vraiment eza ya makila. Epa na ngai avant bakende poto, alongwe Mbinza komi na Kimbangu na avenue Simba. Nga mpe nazalaka kota mayano wana. Akwaka na erreur suite ya un méchant qui était na chicha loyenge kimaka nde mauvais service et c'est l'homme de na garda mauvais souvenir na ye. Ye azalaka na rôle nini na kati ya? Ye azalaka, bon, oyo bavérité, nga aza mongala mongita baba taka mauvais service na chicha loyenge ye wana. Ye wana. Ti même quand tosike bato balinganga te, ebe bino na vivre na renaissance, imbécile moko boye otolinga mona ndo. Tozongela nono artiste parce que ye nde tolobela. Mais Jali kaka ayomona toyina moto oyo mpona ngai nakuti ye na chicha loyenge et puis ye nde motu amemaka tie pa vie anglais, mais Bavuila mpe ya son âme. Mais sikoyo po Jani alingaki kimia na ye, asalaka na neti kota na mouvement, mais ezalaki po asepesa mouvement, mais ce n'était pas de son cœur. Mais tokutani na Sinaki na Simba na Kimbangu, kanaki na troisième rue chez master mo, nakutani ne wana cher nalutaka yo ti omona asala wana, ezalaka mpona na bapression bamutu wana naza chef ya nini, tout ça. Mais non, j'avais compris, j'avais compris. Alibaki wa moninga nini, bazangi ofungwama na kasa na kimia na motu nyonso. Après quelque temps nakutani na ye, bazalaki ye apo météo azondima kote ya RTNC te, bazwi bavisa na bango, ezala na 2009 na bamars ou bien février, boye bakie poto ozomona. Alors bandenda epe tokutana na ye wana lisusu ti lelo na ndenge Jani atiki biso. Ndeko na nga, eza mpasi kobeta lisolo ya Jani. Boza bato bovandi na ye, boyebi ye malamu. Eloko nini ebanda koattirer bachéri pembeni ya ndeko Jani?